ADC Balengeli Bongo, Moubangue rencontre à prière au l'Assemblée 30 septembre 2023. Au Iban Nazameto Ebele pour Nzamba cause à la rendez-vous. Nasima Kopelisa Minda Pelele. Au taba pano na chaque coin avenue awa na commune à Kisenso sur la quartier Dingidingi. On a identifié chaque balabala. Fait qu'on rendre visite à orphelin et soin de lui. Toujours awa na commune à Kisenso sur la quartier Dingidingi. Fondation Marie Madienda, nous sommes les changements. Le révérend pasteur Guilhem Mayala. Et l'on a parti politique Alliance pour les actions de développement du Congo ADC na Bokuse. Il y a la présidence nationale Nayango Adel Kabena. Azali organisé mon l'Assemblée 30 septembre 2023 Oyo. Moubangue na rencontre de prière à la terrain école technique qui tombe sur la commune à Kisenso na quartier d'Ingiding oyo bengami na kombo ya Kisenso telema onde la pona mboka pe kimia na Congo na ngonga 12h ngingo kino 18h côté animation si kana yo kubana nzambe bakopambwama na mosali na nzambe ya nguya moembi monene ya mboka oyo akenda sango Lovis Makola toya ebele to bondela pona changement na Congo surtout pona développement na commune à Kisenso o ngonga ekoki to bikambongo na commune à Kisenso pe mopepe ya sika na Congo. Bonjour balandi ya émission na biso Kisenso telema nzambe apambola bino ezali ngai wabino molobeli na bino mosali na nzambe Guilhem Mayala na pamboli nzambe ko lekalisusu na milulu ko lagisabino koloba pona tina ya Kisenso mais nazali ngai mokote nazali na ba invité na nga na plateau lelo to kolobela ba makambu ebele vraiment oyo eza kotinda biso pona ko éclairer population ko tala ndenge nini bato bazali ko vivre na kati ya ba commune na biso ya Kisenso na ko passer maloba epai ya molobeli ya peuple nasi boyebiye mais yemoko akoyeba ko se présenter ndeko Trésor Kandolo. Bonjour. Bonjour mwana mboka Guilhem Mayala, révérend, pasteur, prophète, peu honorable. Yo za ba casquette ebele na mesana koloba. Merci mingi pona okanisa biso ko inviter biso na émission. Ezali Kisenso telema en tout cas yali émission moko kitoko oyo ezali ko viser développement pe ko luka bolamu ya Kisenso mais tellement yali kolobela Kisenso pona ko telema voilà pourquoi tozali na pona kolobela na cadre ya matali mboka na biso mobimba nga ezali Trésor Kandolo moko ya ba membre ya parti ADC Alliance pour les actions de développement du Congo et allié partout et kambami na présidente Adel Kabena Mwauka oyo azali na secrétaire général wali ko kamba parti bongo quotidien Eloy Kupa Ilunga maître avocat tozali pe na CGA ozali Bertrand Massansa Mankemba pe tozali na interfédéral wali ko kamba biso na ville province à Kinshasa Arsène Jesse voilà pourquoi ali ko pesa merci pour na ko kanisa biso ko inviter biso comme ça to profiter na tina yango to bela pe pour na Tchangu parce que ngana ali candidat député national na Tchangu donc merci beaucoup pour na ko inviter ngai. Merci beaucoup Tobo Salité azali pe molobeli ya peuple congolais na chaîne Yeba TV yambaka ngai pe na lekaka na chaîne wana o itala maka mingi na mokili vraiment tozali susu na mopanzi na ngai ndeko Adida. Bonjour yé pas ko se présenter. Bonjour papa Guilhem Mayala, vraiment tozali très ravi à participer à l'émission oyo pour la kolobela ma o Italie Kisenso banga moyo. En fait nga kombo na ngai ndeko Adida Maseki Mabongo nazali secrétaire national en charge de mobilisation et sensibilisation ya parti ya monene AADC parti où ezako kambama na mama Adel Kabena Mwauka et puis ezako kambama mikolo na mokolo na azali secrétaire général, moi je l'appelle souvent le général maître Eloy Kupa que je salue à passant toye na o esika pour la kolobela mingi o ezali banga moyo total la évolution ya mboka na biso nyo kende par rapport ya ba commune na biso et en plus de cela ngape na kolobela mingi o ezali makambu ya Tchangu pour ezali candidat
député provincial na Kimbanteke. Merci beaucoup Ndeko Adida. Dazali ko signaler bino que biso misatu tozali membre d'honneur na kati ya parti na biso ya mama na biso grand pays Abel Kabena Mouka azali mama moko azokamwisa batu mikolo oyo ndenge nini tosali même pas une année mais déjà parti Nabiso est placé plus de 400 députés 479 Oizoka Moussabatu le Kola Mokonzambo Kalingi a travaillé na basi Oizosa la fierté et la politique et ya Mboka Nabiso qui sait sous téléma numéro de téléphone des Aliwana tozali na WhatsApp Tinda Voice na yo benga toyeba ko solola na bandeko bazali awa pona tina komi na biso kisensu to ba ko aborder déjà deuxième sujet na biso insécurité mama likabusu ezali lobby déjà lobby na terrain ya kitomesa ezali journée na biso soki tozolo ba munoko moko na réalisateur na biso Christian Moïse a relancé le biso Touré a relancé le biso déjà ba image wana et lobby tozali wana à partir il y a 14h na kati ya terrain qui tombe ça toko bonde la pona mboka na biso toko bonde la pona kisensu tolobaki ezana milimo mabe elingaka ba contre belé ezala développer te tangu tozomona bakuluna tozomona sous développement bandoki balingaka bongo bandoki balingaka salité yango na par na biso église basana nzambe toko telema elongo na basana nzambe ya kisensu toko bonde la pona mboka ko soutenir ba institution ya mboka chef de l'état armé na biso toko tika bango na maboko na nzambe ya kalobi toko kumisa nzambe tozana ndeko na biso Clovis Makola vraiment topesi yo invitation Yakalobi téléphone abiso eza ko fongama to bandaki eloko liboso pona eba ko désenclaver ki sensu to lobaki esengi nini parce que tozomona ba chantier partout kaka na ki sensu ba chantier zate yango to baki eloko ni ko désenclaver ki sensu to lobaki ete sengeli banzela tango batia banzela yango nde mutu komema bato ba ko investir to lakisaki soki ndeko na biso toura ko tia ba image to mona ndenge nini bato bazali ko dinda to kitaki na kisensu to kene ko tala ba konzamboka ba mona condition nini peuple ya banga moyo bazali ko vivre awana numbule bandite mais soki mbule bandi ko to ezaka liziba bato badindaka vraiment tout le monde va chantier partout mais na kisensu balobeli bazate nana kolobela banga moyo yango to telemaki to lobaki biso moka kabana banga moyo to kolobelela komina biso kisensu ben lokola na zaina balobeli ya Congo esala kayo ndenge nini est-ce que ederaja kayo tangu ozolo bakoza mwana kisensu ndeti ngala za mwana kisensu et dérange ngate mais yo lobana noza mwana komini nini et c'est dérange côté. Merci beaucoup mwana mboka honorable Guilhem Mayala. D'abord nali kopesa yo merci mingi pona initiative ya koluka ko sambela pona komina kisensu na Bible bali koloba nous devons prier pour notre pays parce que notre bonheur en dépend. C'est-à-dire kozwali kanisi wana pona biso ba chrétien ezali motuya parce que en dehors ya Christ toki kozala na succès te ko associer Yesu na makambo etali ya mboka développement ya commune ezali motuya. En tout cas je vous encourage, c'est une bonne chose pona initiative wana pona kobuka ba sous développement misusu ezala pe milimo mabe evanda na ba quartier na ba veni pona kozongisa ba commune na sima. Alors concernant motuno tuni kisensu nga azali mwana changu précisément na Masina la vani pe na njili na Kimbanseki mais biso na kisensu tozalaka na même histoire, c'est-à-dire tozalaka minimiser totanga na bainiki wana so bayoki ke outi na changu déjà bazali ko minimiser ba ngono ko oza sous-homme vraiment biso tozalaki na ba camarade misusu azoka sona ko bakaza mwana ya changu ndenge mo pese makape na kisensu donc on s'est dit que mutu auti nikini bokutene na rompe ngaba ba beleli kingasani ya boy komata kingasani po baninga na ba mona kiaza mona kingasani ya préférer matana e lemba tozana kamana biso ya ko kende azupe na victoire oui ça complexe
Alors pour la nini po biso toza sous-développé, toza banzelate, toza enclavé et consort. Voilà pourquoi Kolobokozali mona kisenso, c'est la fierté. Lelo telemi olobi balobeli ya kisenso bazalite. Voilà pourquoi otelema po ocha makelele oloba po basala nzela kisenso et désenclaver kisenso. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Ezakaka yo moto ya chango nde moto ko bongisa chango. Yo kaka moto ya coin ozali yo moto ko bongisa coin o esiko zali. Eza très important oyo ka soni esika yo zali oloba koza mona matete tandis que oza mona kisenso. Sengelo telema oyo ba ko relancer défi wana nini to ko sala po kisenso na biso etelema. Yango biso to telemi etake bilenge na kutana kina bampaka ba notable ba lobi bango de ya basali o bango ba ko sala etika libiso ba jeune to telema pona kisenso na biso et telema ndeko adida est-ce que ça la kolini yo pe mwana chango et ça la konenge nini tango ozoloba oza mwana chango obata maka oloba oza mwana ma campagne papa omoni totika complexe des fois et ça la bien te neti avant quand on va chango quand on va ya Kisenso c'est une commune que moi je maîtrise personnellement mieux nayebi Kisenso vraiment donc kobanda na nini kobanda na l'équipe vita imano mati comme campus dans la maîtriser très bien donc nayebi biso to za camarade de belo avant na Kisenso to vanda na matete o vanda ka pite nga avant na matete mais en réalité oyebi ke pas na bango za na Kisenso to kenda pe to bete ba tout to tambola na ba différents caractères plutôt to mona ke bana mingi ya banga moyo babata mwake yote ngana ngaba na matete ngana mona lemba banusu bavana batiba kota kale kuno vana raptena vana na lemba donc c'est un peu ça Kisenso eza commune moko oyoyo jusque là ba kondi ya mboka fu batala ngo mingi parce que ba tu mingi o batinda kuna ba assemblée provinciale na ba assemblée nationale bazolo bela Kisenso bien te pour tali bien eza pa ba commune neti biso na kimbanteke et ça va commune auto yebité en fait ba député to voter ba lobela ka biso kaka bien ba kendanga wana pona ko tsanga présence na bango ezali moko ya likambo tongi to kota nango sikoyo to ba kolobela mais to voter na niveau national ba député ya Moamba to Kisenso e voter ba député provincial mais problème ezanini mandez aussi la député à mon côté à l'obéli notion monsieur ya makambo sur le kanakati ya Kisenso ba problème ezali ba image ngwana tokitaki o mona ndekwazo le la lobi lupangu na ngekei na libulu bazole la balobi tala ndekwazo le ba lupangu ekei awe ezali côté ya quartier 17 mai na détail likolo kuna ndeka lobi ke lupangu ekei ba mapangu ekei mutu azana livrer parcellaire mais lupangu ekenda akomona le libanda mais mutu ko lobela bango ezate batebele babengaki balobi non tuko toko yamba lisusu ba député o akalate parce que ba commencer la commerce na bango ba komi ko tonga ba vie na bango bandaku ba osoma même libanda ya Kisenso mais sikoyo bino na moni yo oza candidat national na chango ndeko aza na kimbateke provincial ngai moko naza na Kisenso est-ce que eza ko plutôt bandeko bazolanda biso eza ko plutôt ndenge nini batu nyonso balingi ba postuler mais misala balobela ka pe pour azo voter bango te. Merci beaucoup mwana mboka Guilhem Mayala honorable nga eloko etindi nga na postuler za nini parce que za révolte et pesi nga kanda si tout temps na bimi libanda mboka na taline ba mboka biso bazali organiser na humiliation o bana changu bazwaka donc mutu akozala ana changu mais aloba avant na limité suka na de bonhomme parce que soit dans na changu ba ko minimiser alors changu wana il faut ne biso banatif à changu to développer ango alors ton na moni changu natali to vandi to réfléchir ba dinga to bi non soki changu ezali ne ezabo ezaka kapo mokoza mboka ali ko salate to pe premier ministre ali ko salate to ba ministre ali ko salate ce n'est pas pour rien toi na pouvoir moko ya représentativité
pouvoir ezali séparé na institution. Chaque institution ezali na compétence na yango. Ce que biso peuple tozalaka na pouvoir na biso na institution parlement. Oyo totindaka ba députés nationaux na ba provinciaux. Ezali pamba te ba tcha ba députés provinciaux ya Kisenso, ba députés provinciaux ya Kimaseke, ba députés nationaux ya Tchango. Pourquoi? Pour bango bazalo kwa lisu ya gouvernement. Bazali kotala makambo ali kotungisa peuple na kwe wana ba memi yango na ba assemblée nationale na provinciale. Sikoyo kasi yango na maloba te sikoyo batango bango bazo sala te problème ezani kasi yango na okoma wana ba memi yango kuna balobi kuna to alina net na Tchango to na problème ya banze d'abord banze to beta makolo chaque jour makolo. Donc voilà ça souffrance il y a chaque jour mutu to ayebi ke mwana akokoma Kinshasa beti makolo ti quartier chaque jour. Or tozana banzelo qui ko désenclaver Tchango par exemple tozana pont ya quartier 9 na Njili kuna quartier 9 na 8 so ba cheka ba ki ka pont ba tout so bana ko bima o ba ke Kisenso o ba ke Matete ba bima partir kuna ba ki tozana très ya Masina rai. Il faut pas réhabiliter en basant que ça très à Masina. Si on bazongi ici yango, au moins que batu so ba na boulevard Lumumba ba banoke na très ba bimi ba kei centre ville. Toza na Kulumba projet zali fait que de tina centre ville et souka na Bekatef. Oh il faut que ti musika. Il faut pas lobela yango e bimati kuna. Toi na projet ya construction ya route ya mai. Ndeko Banda ville. S'il vous plaît chité Banda ville Timaluku. Mais batu ya koloba siko ko tia pression. Mais c'est ça maman li. Pour basala. Bah je pense que ba koma kuna ko ça pour intérêt ya mabumu na bango moko. Mais problème maintenant ezanini, il faut que sensibiliser population ba yeba nani ba ko voter. Na mona même réalité aux lobaza, même réalité aux na kata Kisenso. Oui. Problème ezali ya banzela. Nzela d'état et silaté. Ba ja et kata muta bongisango azatute. Mutu pe ko lobela azate. Batu bazali ko lela, courant ezate. Batu bazolela mai nanu ezate. Potokota même supermarché il faut te bimati matete. Mais toujours mona ezaba même problème au vraiment soki gouvernement et sali banzela wana tout le monde a venu de l'école basala nzela de la paix et silaté a venu de l'école paix et silaté toujours mona banzela vraiment problème banzela ezaba kasi batu bazodinda ndenge toujours le baboye mbula na ne bandité toujours benga ndeti a venu de l'école maman Denise alakaki bandeko côté ya dingi akoya ko tira biso nzela venir de l'école wana yango tango so nazolela toujours beta toujours le seba était mama yo kakolela bana Kisenso ba ya basi se biso nzela ya d'état basi ni c'est la biso nzela ya de la paix basa la biso nzela venir de l'école ndeko yo landa biso benga biso numéro ezali wana o participer o pesa ba penser na yo problème ezali bato biso toza ko voter bazo ba komi ba commerçant ba komi oleba lobela peuple oleba kende na assemblée nationale basala ba émotion ba lobela ndenge peuple azali ko vivre mais bango loka liboso ko so mandako akimina nu Kisenso akimina nu Tchango akomi ko ya siko toujours mona ndenge élection bandi boye ba yeli susu bayeli susu na ba maputa bayeli susu na ba 5000 population de mutubiso mutozali ko souffrir est-ce que ndeko bato oyo au salé le côté na mandat oyo Kisenso zo dinda kaka na ligi vona benda bino mingi kota Kisenso zo dinda kaka mais bande kongo ba kisusu ba bash ba memi susu ba 5000 pona ba basuko ya ba voter bango susu est-ce que oyo biso toujours kufa mais papa attaque yo pe ozali moko ozo ko aspirer okota na kati ya parlement papa Kisenso eza commune oyoyo peuple afongola misu peuple afongola misu na Kisenso garate na biso na Tchango donc par-ci par là peuple afongola misu ba député ba kosi biso tellement trop minute ba ya so côté na terrain okuta parce que moi kabola ba puta ba 5000 ba ndo ba kangaka comme si na habité sur le parlement ba pesa ka bato à fond ya ma puta ba ketika ba pesa population ba puta comme si population dans la posa non population dans la posa de développement bo kende bo lobela bato assez conseil makambo itali banzela assez conseil makambo itali ben sécurité
pour ceux qui banzela ezali et ben de maman développement na kati ya mboka toke biso net biso na kimbanteke zoga route mokali donc au kati ngamba po kuna nyonso ce que est pratiquement impraticable donc on les quartiers dans la mutuka ndeni faut dinda pourquoi banzela mamuto le ata na moto okende okoma te po malati bakota kibunda collège ezokoma même pas parce que bato odo tindaka na assemblée bazo sala musala na bango te si c'est peuple a fongola misu cette fois-ci peuple a fongola misu to boyi touro et la susu bato odo tindaka liboso quand même bato bazo continuer ko sala suwa buzo balelo bakomi ko ya aussi le temps donc peuple azo battre quand même peuple azo battre to za na posa ya développement ya mboka. Merci beaucoup. Donc se développer aussi le temps que to continuer ka système ba 5000 francs ya ba 2000 francs ya on déjà développer mboka. Merci beaucoup ndeko moko atindi message na WhatsApp alobi tout oyo ba sale le côté tokolia mbongo na bango ndeko alobi tokolia mbongo na bango mais na ba ine toko voter bango te vraiment on les sanctionner o ezali message ya makasi benga biso to salaki na fondation na biso na ebité soki ndeko touré akokoza na ba image wana to bay kocha opération zéro molili sans mandat mais to yaki totali ndenge bato bazoko souffrir ndenge bato bazana molili to bandaki kocha ba minda peuple yambaki yango isepelaki nango eza ba action ya boye mutu tango bomoni ye bo benga ye bo expliquer ye bo la ki sa député pourtant akokima ata kimi na ye mais atikeli bino déjà minda atieli bino déjà mai asa abongiseli bino banzela wana nde ezali malamu mais soki tokolanda kaka ba 1000 ba 5000 okomona tokobanda kolela toujours mama likambu toza nango tozolobela eza kaka banzela toyambi appel ndeko moko abengi biso. Allô, bonjour. Oh, Akati. Ndeko bipete benga biso tozali en direct. Nzamba pambola yo benga biso na WhatsApp, benga biso to partager passer na biso tozali ba jeune mboka oyo biso tozali espoir à lobby yango esengeli toyeba. Allô, bonjour ndeko boni nazaki mia obengi biso na kisensu wapi na bengi bino na kisensu te mais na vana kisensu na bengi yo depuis loin. Maloba no eza nini kombo nani? Kombo na ngai mbalinga kombo ya Christian. Olobi nini papa Christian? Nazwanda bino bien na eloko na tije ozolobea eloko ozopesa na eza bien ata o mpe moso mpe bosala na avant baélection wana eza malamu tellement esenge boyeba eloko moko. Oui papa. Moso bosala wana mpona population elelo soki bokoso vote bino salaire na bino eza ya combien bokoliongo pendant combien des années mosala bosala est-ce kokoma moitié ya salaire na bino bokozwa par na mois moko même pas mais vous faites ce que vous faites là, vous faites des publicités par-ci par-là pour la et pour les personnes et voter bino et puis si maintenant vous votez bino ok quoi vous mi kolia mongo à l'aide okangi mundo kopona kolobela ba population. Merci beaucoup ndeko Christian. Ya liboso nanu tozali kolobela tozo kolobela bandeko tango zali kotelema po lobela peuple batalaka mbongo te ezali appel moko lokola bandeko ya église ezali appel na sacerdoce ezali gratuit yonde mutokoya okosa obengi po oya o servir oza la voix ya peuple mais lelo nge koma lokola cop mutazo tala mingi mbongo ke atala service esengeli a rendre pour na peuple oyo ekovote ye ndeko Christian vraiment boye malamu toyoki yango makambo lobi ezali vraiment très important ya koyeba batu ebele bazali ko changer akoya na ba idée malamu lelo tango bakomi kozwa mbongo akimi
ndeti ndeko moko balobi ya zalaki ne lokote taka komi député a tie ba policier a kangi na numéro de téléphone a changer sur la table lukiye bokomo na été vraiment na musalo alingaka sala ya peuple a sali ya ngote même ko lobela peuple a pamba a lobeli te siko mande sili alinga zonga lisusu pe peuple et donc alibosa bandi bolimbi sangai peuple non non moni eloko nde kwa lobi nde biloko photo telemina pourquoi parce que politique biso totangi politique balobi politique c'est l'art de gérer une cité et tant on ali ko gérer politique tant qu'on a politique yeba que ba action na auto ba opposé faut la public ba tout ba se retrouver parce que politique état et que l'ami po batu ba lembaki égoïsme ba lembi injustice ba bi to pesa mutumo pouvoir kamba biso pour la sécurité et puis kitana biso kabolango mutu to se retrouver alors tant que on dimi ko en politique c'est qu'on ali pour la conserver peuple mais est-ce qu'on m'a besoin to na ba politicien na ba homme d'état ba politicien ne ba ya est-ce qu'on pona mabumu na bango moko ndeko to yambi sous appel moko bonjour gardez kaka maloba na yo honorable papa obengi biso na kisesu wapi merci beaucoup papa comment nani monsieur David Chara nangai ndoi nangai maloba nini oyo ko koloba pona kopona ba député bangonde ba oba yaka ba monela biso apesi amona biso neti pesa za zo ba le ambalo yo tuyebike oyo baboya na biloko na bango oya zola nda biso na teleso kolia yango na konta bambongo na biso maluma ba kitoko na parlement vraiment beto kolia bango na ba bate na ba biloko nyonso ba maputa ba kokesa ba boet ba moto to kolia yango na ko na bénéfice na biso bango ba kendelaki donc ba kendela na parlement yango na biso to ko retirer moi mutewa donc bango bazala ba bénéfice na bino bazu na parlement vraiment nzamba pambola ondeko David merci beaucoup bandeko zolanda biso malobeza pa na yo ndeko voilà nazali koloba ndenge zana soki osengagé na politique yeba ki okomi mungamba ya population mwana musala parce que tant que n'est pas population to senga voter biso to bana misala yene to opesa biso pouvoir auto que to bana kozwa oya ni kotumisa bango to cha makelele pour gouvernement et répondre na changement wana ezalanga non changement na rapport na bato baza appelé te auto ministère mobo il y a ce qu'on appelle appel au moniteur ba bengi mutu na sacerdoce ba bengi appel c'est-à-dire que tu fais la bande de gratuite appel bonjour ndeko est-ce que s'éloigner na téléphone na TV pour na ba eko zozonga ozobenga biso wapi bonsoir comment nani papa Ibrahim lobela biso malobeze pa na yo papa oza kote nini na Gisensu na quartier nini na quartier nini la quartier Amba kuna zena problème mai papa na solution mabuku mesa batia biso wana tuka papa mwaite ya neka pa vanda ya neka mbongo ya pamba na Gisensu alobela biso te loko te nini te ndenge mwaite vraiment bakonza mboka bazali kolanda biso merci beaucoup ndeko Ibrahim message na yo ekomi ezali kosala pasi est-ce que eza problème bato bayebaka rôle na bango te gouvernement il faut ayeba ko-instruire nanu bato to parce que changement oyo peuple aza ko se retrouver te namoni yo olobaki déjà na kopesa ndeko Dida honorable oyebi que est-ce que pour ton information assez conseil monté à bengi wana par rapport à mambu ya mai est-ce que oyebi que ngai ata ba forage na Gisensu
naza ni député à Gisensu, naza ni ceux qui ni na Gisensu. Vous appelez moi la Gisensu te. Nata forage na Gisensu. Bato baza tala misusu bayebi. Ndeti na quartier ni. Nata forage na quartier c'est avenue Yangambi, juste première Dodan. Première Dodan, côté c'est quartier Ngomba Kikusa en fait. Ngomba Kikusa. Nata deux forages moko na ngambu oyo kotoyo. Forage misusu na ngambu kuna ya simeglis à Néo. Ça va voter. Naza même pas candidat. Naza même pas la idée kuna. Naza ba resunga population. Vraiment. Naza resunga population ils ont souffrir. Vraiment. Makambo tali mai donc nous prenons na kutu. Vraiment gouvernement sengeli etala makambo yo. Na ebite na batu oyo to voter batu oyo to tinda biso nyoso. Oyo to tinda musani basalaka. Et ça passe politique. Les arts au Geta fera juste mais là de façon que non usine oya mai basala kanini na lemba imbuana o eza que non et quand taper na qui sait pour la pour la mai ezala accessible accès à l'eau est accessible vraiment peuple souffrir balobeli ya kisensu boza wapi to vota kibino na niveau national to vota kibino na niveau provincial. Est-ce que bosali nini bilan la bino zanini tango batuna ka bilan mokonza mboka esengeli biso moko petomi tuna ka bilan la biso za ezanini oza la même na soni ya kozonga susu et pas ya peuple wana oyela bango sous maputa peuple balobi partout na okende bazolo bakaka balingi sous maputa te balingi lisusu ba bassin te balingi lisusu ba action moko o ezali périssable te balingi ba action moko concrète ochela bango minda pecha mai lobele la bango o ezaba exemple ya malamu ndeko atie ba fourrage ni même candidat aza candidat te donc bata malamu bazali bonjour ndeko akati donc yango tozali koloba donc bato ya malamu bazali toyeba nani tokoki ko voter ezate ke mutazo souffrir boye bo voter ye mbala moko akomi riche abosani bino akimi même kisensu donc ezali pe lolenge moko nga na tie minda na kisensu côté ya dingi eza kopela ça même na la voter donc enyolo ba pete que non esuki bongo parce que ba peuple ezali kotala soki ba pesi yo mandat lobi okima est-ce que eza normal eza normalité honorable tala peuple siliki et monique comme lokola cop bakomi ko bongisa batu ndeko muso alobi ke bazana ba nyongo na bango donc ba oyo ba vota ki ona ba salé lokote bazana ba nyongo na bango tout oyo ba ko lia biloko na bango mais ba ko voter bango te voilà na ngale epingle loko moko tozamba député misusu tozala bango baza ba député ya ba libanais ya ba indien ya ba chinois ba libanais na bango ba député ma pourquoi na moment oyo ba libanais wana ba pesa bango ba mbongo ba pesi bango ba loso ba pesi bango ba maputa ba kende ba kaba ba koma populaire ba to ba voter bango si maso ba komi ba député ba banda ko représenter ko défendre uniquement intérêt ya ba paya au pays oyo ba paya ba li ko contrôler l'économie et ça pays qui na liboso te voilà pourquoi cette fois-ci ceux qui ba ene loko ozu yango olie yango mais qu'on vote bangote parce que tant que mutazo ya akabelo 10 000 francs parfois 10 000 francs les ambongo yotika nanda ko polia po batubalia nanda 20 000 francs bongo tika nanda ko po batubalia mona mukolo moko mais akabelo ngo pesie voix ake pona 5 ans donc tant ozo ndima ko zo mbongo wana au lieu au voter ça dit qu'il faut signer que na pesie lisusu 5 ans mususu akende libela qui sauter voilà pourquoi cette fois-ci aux zimbongo wana au lieu yango mais voter mutoya na ba compétence ba idée nous avons des idées pour nous changer ba point et recoin na biso merci donc merci beaucoup merci beaucoup honorable Kandolo tokomoko malasuka tokomiko malasuka ndeko alinga kabenga tokomi na suka émission na biso vraiment tozali awa chaque lundi na 17h pe chaque vendredi na 17h kolobela kisensu ndenge pe na be kobenga bandeko bazali ya commune mususu ya chango na bengi bango pe totelema biso nyeso jeunesse to peut-être malobani ne suka yo zali moko mapona moko koloba pona bandeko na yo ya chango
Potosukisa. Merci beaucoup. Nalu kosenga na baya nyonso ya Kimbanteke. Na baya nyonso ya Kimbanteke vraiment tout oyo to sa suba avanti to sa kiti ya liboso. To sa su to kosa na susu te. Na Kimbanteke so koti 20 so koti omika 20 heures. Nous les gars surtout l'équipe bakangi insécurité. Aucun de beau insécurité, aucun de beau insécurité, aucun de beau nzele zate. L'autre fois, tu sais, côté il y a Wenzangandu. Donc ça ne va pas. Et on te senga na ba nyonso ya Kimbanteke. Cette fois-ci, va voter utile. Merci beaucoup bana Kimbanteke molobel nabino yeyo boyeba azali ko sa ba action ebele ba formation ebele azali ko sala boyeba nani oboko kotinda akende kolobela bino po ayiba bino tende ko kandolo yozali moko ya balobeli ya Chango malobalo ezali ni pona bana Chango na lobaka ke bana Chango to fongola misu Chango telema, c'est-à-dire cette fois-ci, tu voté utile. Tu voté bateau, bakosala vraiment musala ya député. Musala député za okabama putate, musala député za kopesa mbongo te. Ce qui mbongo ba to pesa en tant que ba africain, tant to vandi, ata moi ya komela moi transport ko futa na bon sens. Mais mbongo la dit que il faut voter nga pona mbongo. Non, tu voté makanisi, c'est-à-dire tu voté muto ko luka ke très ya masina. Ezonga Kulumbe Komatina centre-ville, basa la route Mokali, basa la Kimbuta, basa la compta point cimetière ou nan qui manseke comme bien, basa la avenue Djoko, et ça mitraille, ba bombi ça ba venir tout ba tout tchaba madame, na ba venir surtout de sorte que mbula nenge banda boye ba potopoto te marate te ngate bosa mapango. Alors, tali ko senga cette fois-ci bo fongola misu bo voter utile, bo voter bato ba kolobela bino po makambu échanger. Merci. Merci beaucoup Chango Petelema Tokomi na suka rendez-vous ezali lobby yaka tokobondela dayo elongo pona commune biso ya Kisensu pe pona mboka na biso Congo yaka lobby tokozala wana terrain kitomesa nasi bakotinda message wa bakotia image wana pona kolakisa ndenge milulu koleka yaka lobby nzambe akozwa lokumu à partir de 14h yaka nzambe akopambola yo nzambe apambola bandeko nyonso ya AADCA nzambe apambola grand pays mama Adel Kabena Mouka nzambe apambola sec nabiso Eloïd Coupa général nzambe apambola bino nyonso bandimi nyonso l'église Christ solution Paris nzambe apambola bino zaki wa bino molobel na bino fils ya Kisensu mwana na bino honorable Guilhem Mayala nzambe apambola bino tokutani lundi soki nzambe apesi biso subo moyi. Merci na bato nyonso ba intervenir nzamba pambola pe chaîne na biso CF TV topesani rendez-vous lundi nzamba pambola bino. Amen. Merci beaucoup honorable. Merci honorable. Shalom. Fondation Marie Madienne Révérend Pasteur Guilhem Mayala, le parti politique ADC Balengeli Bongo.